Kofi Olomide, l'ambassadeur Alinga vraiment fali. Vraiment, ce que l'on dit vidéo, yo, le quadra, son yambeli, azoloba, ye, azoka fali, lokola mwana na epenza. Donc, affection, ezaki wana. Est-ce que yango esali mopawa yoka kanda sikoyo? Est-ce que yango esala mopawa ler moko mabe to yoka nana? Fali Ipupa aya na quartier la te na moment moko dramatique. Na moment oyo na vie na ngai na zwa la plus grande trahison. O babenga pena likongo na mokongo, batianga pena mbeli na mokongo, na kuya makile tanga mena kufite. Na telemi lisusu Fali ayaka na moma wana tango bazwaka ba misie na ngaba kosalisa bango quartier la te academia presque bango tout lelo bazongi. Alors na tuna Eric Tuti toka na Eric Tuti, salut mon cher Eric, na tuna ngabi mais koyi na chanteur moko te vraiment abina la bien bogara imba rapé bien tout et tout. Eric Tuti mutakenda ayana Fali.